mbote mpe balosako na bino banso bamama batata bandeko bayenge yengeyenge na bino banso bino baoyo bozwi litomba ya kolanda biso solo penda na pokwa na lelo ezali bongo kongo bololo bamama batata bandeko monoki toko mono makasi oyo bakoko na biso batikelaki biso mpona ete soki toza na bokono po ete tokoka solo penda komibikisa na yango kasi na kati na republique demokratiue di congo oyo ezali ex coloni verge bayimboka bazali na bokono bazali na bokono ya malaria te bokono ya, ya tifoide te kasi bazal na bokono ya boyebi yango wana toyaka na kongo bololo mpona ete tokoka kopesa bandeko boyebi oyo baza nayngo na bosenga bamaya batata bandeko alor na yango bamaya batata bandeko donc kongo bololo ezalaka pasi mpo na komela ka kasi ntango yo omeli kala epai wapi yo kozwa lobiko maye mayaka malekaka na kati na kongo bololo ezalaka pasi mpo na koavale kasi malembe malembe ntango yo ozali komela yango ozali koyoka ezali kokangola yo mama batata bandeko pamba te mokonzi na bayuda nalobi teke mokonzi ya bangala mokonzi ya baluba mokonzi ya bakongo mokonzi ya baswaili kasi mokonzi ya bamongo te mokonzi ya bayuda ye alobaki ete vous conaitrez la vérite e la vérité vous enfrancera oh bokoyeba boyebi kasi boyebi ekokangola bino yango wana na kati na re ya verse donc tozali obele bo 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 na bosenga ya koloba obele bosembo obele bosembo bamama batata bandekoo tolingi lisusu lokuta te kasi bato oy bayaka na lokuta esengeli toya tokoka kosukola kosopa mai likoló ya lokuta po ete bosembo ekoka kozwa soro penza esika na yango lelo bamala batata bandekoo tokosolola soro mpenza point mibale ya liboso nakotyela bino kongo dieto oyo ezali bitin d informatio ya bunduli ya kongo na mesa awa epai wapi biso banso tokokoka kososolo yango tokoanalize yango bamala batata bandeko ngai na koanalize yango kasi bino bokolanda biso bokoyeba solo mpenza kopesa bapoint de, vino, ba, de vino, bino bapoint de vie na bino plutot bakritike na bino ndenge bomesana toujours kosala alor donc na deuxieme point tokokota solo mpenza mpona komeka kosembola moto oyo babengi solo pendan nkusu ne nzala y mpandu donc mensieur nkusu ne nzala y mpandu aza kotambola na lokuta aza kotambola na uh, molimo ya mabe donc akomi colo nor alor tokomeka kosukola ye kolakisa lokuta na ye na mpwasa na kati na kongo bololo kongo bololo ezali wana mpo na koeparne moto te ezali mpo na komelisa baoyo bazali kotambola na bosembo te mpo na ete bosembo ekwa koya na kati na bango pamba te tozal na re ya verse re ya bosembo voila bamama batata bandeko tozalana bino ntango ebele te ntango mokuse boy momesano yango pamba te yango wana toza koyaka preske mikolo nyonso bamama batata bandeko mpo na kongo bololo hmm, mono kitoko tokobandela bino bamaba tata bandeko bana lisanga yatimati solo mpenza donc na kongo dieto toza na introductio na pokwa na lolo te donc tokokenda directement solo mpenza na kati na kongo hmm, dieto alor kongo dieto tokotangela bino lelo titre na yango ezali aidenou a vous respekte bosunga biso mpo na ete tokoka kotosa bino lebukongo que la sagesse congo enseigne aux adeptes de bundu d a congo que luzito zitasana na mbamba nkote ne mpemba nkote kavena obangula nkote yekwenoko le respect on se les donne mutuellement e de mbamba a une responsabilité e le hef de mpemba a aussi une autre responsabilité nile na le droit de singerer dans la responsabilité de l'autre na kati na bonkongo oyo ezali solo mpenza bamama batata bandeko hmm, bonzambe na biso ezali koteya na baoyo bazwa litomba ya kozala na kati na bunduli ya nkongo ete osibapesaka yango eh? donk moninga apesi botosi yo mpo ozongiseli ye botosi esengeli kokabola botosi yango wana donk mokonzi ya mbamba azali na responsabilite na ye don na mosala na ye akoki kosala mokonzi ya mpemba Na o, yaye sala. Mokote moninga. Voilà. Pendant des siècles, l'archange Mwanda Congo, le dieu superviseur des Bénakongo, Congo, a appris au Bénakongo Congo le respect de l'autorité du pays, une autorité choisie par les morts en chair. parles vivant en cher na tango ya kalakala bambula na bambula mokonzi ya molimo oyo azali mokengeli ya bayindo na kombo ya mwanda y kongo hmm? donc ye antouka ayekolisa na babena kongo ndenge nini tokoki kotosa bakonzi ya mboka oyo bakonzi ya mboka oyo baponi bango na bawei mpe baponi bango solo penza na bato na mosuni nalobi boye nalobi mokonzi na molimo na, mo na biso biso banwar parske biso baindo tozali na oya biso genie superviser kombo na ye mwanda kongo mwanda nkongo azali genie superviser ya baindo don na shake mabota na shake mabota ya mokili na shaqe contina na shake esika baza na genie superviseure na bango yawe azali genie supervisere ya biso bayindo te sokobeleli yawe akotikala koyoka yo te pamba te ye azali genie supervisere ya monde occidental tandisque mwanda kongo ye azali donk le genie superviseur ya biso baindo oyo azali kotalela biso oyo azali kosunga biso oyo asalisaka biso soki tobeleli ye alors donc na kati na espace oyo ya biso tokobelela ne manda kongo ne mwanda kongo tokoki kobelela mosusu te tokoki kobelela izwara te tokoki kobelela yawe te tokoki kobelela donk eh, eh, krisina te tokobelela ne manda kongo oyo azali mokengeli ya bayindo alor yango wana donk ye na kalakala donke ye, ye ba alakisaki ndenge nini batosaka bakonzi ya mboka donk vala eh, eh, oyo epesami solo penda na biso tokoka koyeba pamba te bakonzi bezali bato oyo baponi bango solo penda na mokili na molimo mpe baponi bango solo penda na baoyo bazali na bomoi na misuni nakanisi wana na esika wana to sekomprendre yango malamu nakanisi bandeko bosaisire yango malamu nakanisi bandeko boza na dificulte ya kocomprendre te bamama batata bandeko banalisanga atimati kar la sagese kongo enseigne aux adepte debunduli de ya nkongo ke kimfumu na kiantumbwa ibafua yebamoyo batumbanga le pouvoir politique et une questio délectio ceson les morts een her et les vivants en cher kichoisise kiinvestise donc bokonzi ya politike kokamba ezali likambo ya maponami likambo ya kopona moto po aete akoka kokamba bino kasi yango ezali donc bawai bawei hmm? na mosuni bawei na mosuni pe Ba, oyo bazali na bomoi na mosuni bango nde baponaka mpo na ete moto oyo asengeli mpo na kokamba bango donc vala voilà, tango toza koloba maponami ezali selabedirike bawei bazalaka na kati wana mpo na ete bakoka kopona moto oyo bayimboka basepeli na ye mpo ete akoka kokamba bango Et puis, Lorsque le monde spirituel a choisi une autorité, manquer de respect envers cette autorité, c'est manquer le respect pour le monde spirituel qu'il a choisi. Tango que je suis mokonzi kozanga botosi epai ya mokonzi wana elingi koloba ete ozangi mpe motosi botosi na mokili ya molimo oyo baponi mokonzi wana yango wana tango moponzi mokonzi plito baponi ye esengeli bayimboka bakoka kotosa ye pamba te mokonzi wana baponi ye mpe na mokili na molimo Et lorsque l' autorité en question a eté choizi par le peuple congo lui manqe de respect se manqe de respect a peuple kongo ki achoizi cette autorité kasi tango mokonzi oyo baponi ye na bayi mboka ya kongo alors kozanga botosi na mokonzi oyo bayi mboka ya congo baponi enge koloba ete en toucas ozangi botosi ozangi botoni ozangi botosi na bayimboka ya congo mpo mokonzi wana oyo bayi mboka apepe ya uh, bayimboka ncongo baponi esengeli okoka kotosa ye pamba te soki otosi ye te enge koloba ye te otosi bayimboka te bamgam batata bandeko bana lisanga atimati toza beki kokoba awa na pokwa na lelo bama batata bandeko bana lisanga atimati C'est pourquoi ma tradition ancestrale m'oblige de vous respecter. Mais, c'est pourquoi les Bénacongo ont une mentalité qui tend à respecter toute autorité choisie par le monde spirituel ou par le peuple Congo. na bokoko yango wana na bokoko ya kongo ya babena kongo bazali soro penda na makanisi bazali soro penda na matalite na bango ya kotosaka bakonzi oyo baponi na mokili na molimo mpe na bayimboka wana ezali na bokoko ya babena kongo kotosa kopesa botosi na mokonzi oyo ba ponille na mokina mulimo pe ba poniye, soropena na baimboka wana na bokoko soropenda ya ba bena kongo bonanda na bokeyi ba mavata ainsi puisque vous êtes une autorité choisie par le peuple j'ai l'obligation de vous honorer de vous respecter c'est pour moi qui suis un nabi kongo une obligation secrète ete un obligatio plut sacre de vous respecter vou yango wana ozali mokonzi oyo yamboka, ya mboka baponi ye na bayimboka kasi ezali na nguya na ngai ya kopesa yo solo penza lokumu ya kopesa yo lokumu mpe ya kotosa yo yango wana ngai lokola nazali solo penza ntuka Moulaki si malamou, na obligation wana, ya munene, ya koutou sa yo. Seulement, comment puis-je respecter une autorité politique qui ne respecte pas d'abord lui-même? Vous fumez des chavre, n'est-ce pas? Alors, Nayango, le lo lenge kan na kouki sa mo konzi. Oyo azali kokamamboka »« Oyo donc yemoko azali komito sate. Mokondi »« Oyo azali ko mela bangi, Komanga nakouyiko tosa Mokonde andenge wana. Sincèrement, je voudrais bien vous respecter, mais comment respecter une autorité qui fume des chavres? Oui, nangena kasi nakotosa mokonzi oyo azali komela bangi ndenge nini koma respecte une autorité ki ne respecte pas la loi du pays une autorité ki triche eki change le regles duje démocratique ololenge kani ngai nakoki solo penza kotosa mokonzi oyo atosaka na ye mibeko te ya mboka mokonzi oyo azali koyiba mokonzi oyo azali kobalola solo penza eh, lolenge ya kosalela maponami na kati ya mboka koma ngai nakoki kotosa mokonzi ya ndenge wana ba elektio basali oyibi penaltie ya liboso ba elektio ya mibale oyibi donc penalti ya mibale ya liboso ya mibale alor olingi lisusu oyiba lisusu kaka yo tikala na bokonzi koma ngai nakoki kotosa mokonzi oyo azali moyibi lolenge wana alingi kobalola makambo ya mibeko ya mboka la sagesse kongo ensee aux adepte debondo ya kongo ke mbwayala mvuka tina batinanga yo kasi ka, si, ka bazitisanga yoko le chien qie deveni fou on le creint mais on ne le re respecte pas na kati na

efee tue par desarme ou par des poison ya solo nalingi kotosa bino me kasi ndenge nini lolengekani ngai nakoki kotosa bakonzi oyo bazali kosecompote lokola bato ya maboma lokola babandi bato ya misala mabe bato oyo bazali bagenosidaire oyo bazali koboma bato kotala te oyo batondisi baforse commune partout batondisi baforse commune na kinshasa batondisi baforse commune aana katanga batondisi baforse commune na congo central batondisi baforse commune na kivo batondisi ba ba fose commune na équatere batondisi baforse commune na boyoma bisika nyonso ya mboka etondi na baforse commune koma ngai nakoki kotosa mokonzi ya ndenge wana oyo azali koboma bato na bamindoki azali koboma bato na bapoiso respektez vous pourque je puise vous respecte eideznous à vous respecte pourque nous puisons vous respecte bomitosa mpo na ete ngai mpe nakoka biso mpe tokoka kotosa bino alor soki bino bomitosi te tokotosa bino ndenge nini bolingi botika na bokonzi libela libela na libela siko siko bongi bobalola baregle dig bongo bo sikoyo bakotosa bino ndenge nini ne ye pas ece fou concrn mais cone respecte pas ingeta ibobo ibobo kozala koza dong mbwa oyo babangaka te kasi mbwa oyo batosaka alor vala voilà, bamaa batata bandeko bana lisanga ya timati wana ezalaki kongo dieto oyo nakok kotangela bino na pokwa na lelo alor sikoyo tozongi na kati na repui demokratii likongo bakonzi ya mangomba bakonzi oyo balobi ke bazali solo penza bahome de dieu bango balobi esengeli totosa bakonzi ya mboka bamaa batata bandeko sikoyo totala bakonzi oyo bazali na kati ya mboka Eske bazali koserespecte bazali kotosa mibeko ya leta esqe bao baza na kati ya mboka bazali bakonzi to bazali baocipa esqe ba, bazali bayimboka ubie bazali bapaya soki bazali bapaya efectivement toyebi ete baza na bango bapaya ipolitika nambe azali mopaya azali touti roandai barubewa azali touti roandai bisengi mana azali touti Rwande. Um, nanikengo uh, adondo azali tuti polonais uh, bugera azali tuti roanda amouri azali tuti roanda bama batata bandeko bazali ebele na basoda nyonso tu oyo bazali bagenero batuti bon boyebisa biso soki bato wana biso baimboka tozali na obligatio ya kotosa bango n toza na obligatio ya kotosa bango te lotala lolenge baza kosekomporte lokola bato ya maboma koboma bato tala te koenleve bato koasasine kobebisa mboka kobrade mabele bandeko bandeko botala bino moko eseke bao wana bazali baautorite bakonzi ya mboka oyo yo na ngai tokoki kotosa ngai natoni bino motuna tozali koanalyze kongo detoyo le grad mtre de lasage congo akoma boyebisa ngai bino baoyo bobengaka ndeko kabila bino baoyo bobengaka shef de letat bino baoyo bobengaka bakonzi ya mboka bino baoyo kesa swa bapanzi sango sik oyo bino bakambi yamama ngomba bino baoyo bolobi ke bozali bato na, na nzambe bolobi totosa bato oyo eseke oyo ezali bato ya kotosa bato oyo bazali kotosa milimo ya ekelamu ya tata nzambe te boyongo biso tokotosa bango ndenge nini bamawa batata bandeko ngai naza kotuna bino na pokwa na lelo bopesa ngai eyano pamba te naza na bosenga na eyano na bino eske bato oyo bazali kotosa ekelamu ya nzambe te eske biso bayi mboka tokotosa bango bato oyo bayeikoimilie bino na kati ya mboka ese biso tozali na bosenga ya kotosa bango te tozali na bosenga ya kotosa bango te parseke hmm? bato wana bakomi bato ya maboma mpo bazali koboma kotala te alor bato oyo bazali koboma bongo tokoka kotosa bango bamama batata bandeko te tokotosa bango te tokobanga bango lokola ndenge baza koboma lokola ndenge tou le kinoa baza kobanga bango pour m'indoki amindoki bazaliko boma yanga toko banga bango kasito koto sa bango té alors toko sarani to sabangote, sa bango et singeli to sarani soulèvement populaire ponato sarani to bengana bango yangwana ba homme de l'église ba donc soit-disant ba homme dédié pour bazali kolba et singeli toto sa bah autorité toto sa ba ba condi alors donc bazali tout simplement que le cien delenemi bambwa ya banguna alors donc balingi baimboka te balingi mpasi ya baimboka ekoka koseternize soki kozanga koyeba esengeli topesa bango boyebi mpo na ete bakoma na bososoli alor comsa báya lisangá moko na peple mpo ete tobundisa bapaya oyo bayei na kati na mboka mpo na konyokola biso kobebisa mabele ya bakoko na biso po ete tobenga na bango bazonga epai epai na bango tala bamama batata bandeko ndenge oyo tokoki kososola ekongo de dete oyo ekongo de de akomi vala bamama batata bandeko oy bana lisanga nantima ti kasi boyeba yango na bamboka nyonso ya mokili na bamboka nyonso ybamokili ceson des religieux oyo bazalaka vraime ba badonc banationaliste e bango nde bazalaka banationaliste kenda na iran ayatola komeni azali gude ya peuple iranien ilela iprotege son peuple kenda na mboka eh, ya israel ce son les hommes de dieu qui protégen le peuple israélite kenda na palestine kenda na egypte kenda na arabie saodite kenda partout ceson les imame oyo batelemaka mpo na koproteger kodefendre peuple na bango mais comant les peuples de diena kati na mboka na biso sont devenus de corompi son devenus donc lekola bo oyo baza koteka bapeuple na bango est-ceque cette religion que voussvez ou be c ueuerelio cet àvous de mepondre vosples bezwa na binyano na bino alors soki ezalaki une bonne relizion porkoi metez pas vous debut mpo na ko defendre votre peuple oyo azali maltraite na bapaya oyo bauti epai mosusu bayi kokonza bino alors donc voil bamana batata bandeko bana lisanga antimati wana ezali motuna Donc cela veut dire que tous naba homme de Dieu Un homme de Dieu Parce qu'un homme de Dieu ou censé à défendre, protéger son peuple et qui n'est pas en mesure à côté de pour protéger son peuple, ce n'est pas un homme de Dieu. Donc que cette spiritualité importée de l'extérieur ce n'est qu'un poison mpona bana ya mboka bandeko fungolani miso zwani bososoli matondo mingi na bino banso alor vala bamana ba batata bandeko toleka sikoyo na 2 point wana ezalaki point nakokaki kososolisa bino na likambo li, oyo etali kongodi ete oyo nasali mwa analize na yango kasi bino mpe na ngambo na bino bosala analise toyoka bososoli na bino toleki na 2 point 2m point na biso ezali likambo oyo etali soro mpenza nkusu <coughs> bama matata bandeko moto oyo babengi nkusu azali mokambi ya lingombo oy babengi vuvamu alor nkusu ye alobi ke azali mokitani ya mvuluzi kimbangu mokitani ya, Mokita ya mvuluzi kimbangu ki alobi bongo ye wana oyo azali lelo akoli te monene mpo na kodefendre ipolite kanambi alia josef kabila keno ye azali presida oyo mvuluzi kimbangu apesaki elaka oyo akovandisa biso nakimia na kati na mboka alo bamaa batata bandeko bana lisangaai sikoyo totala bakarakteristike ya hipolitika nambe hipolitica nambe ale jose kabila sutain roandais tuti donc voila ye wana azali kokonza mboka na bokonzi na ye ye nani eh, kusu alobi ye nde moto aka kovandisa biso na kimia na bokonzi ya hipoliticanambe toza na bafouse commune na kinshasa na bokonzi ya ipolitikanabialo ezw kabila tozali na bafoce commune na congo central tozali na bafoce commune na katanga tozali na baforce commune na kivo tozali na baforce commune na equatere na kivo na boyoma bipai na bipai bilelo kaka bilelo kurs alobi wana nde azali presidat ya bilaka oyo mvuluz kimbango apesaki elaka na ye vla voilà. bamaa batata bandekobanalisanga botala contradictio nakolakisa bino contradictio moko na moko ya nkusu alor mvuluski mbango na le0 setembre na mbanzasanda ya alobaki ete donc nkongo eh, ekotambwisama na bangunza sikoy totala ypolitica nambe ecee ipolitika nambe azali ngunza ipolitica nambe aza ngunza te voila esika wana nkusu akwe na mai poitikanamba aza ngunza te pe ayebi na ye bonzambe te tala foti monene oyo nkusu donk, wala, alobi, eh, azali kosala oza umona alos donc vala nkusu alobi ye azali contre mindele eke azali kobundisa bamindele mindele bazobundisa bokonzi oyo ya vuluz kimbango oyo ezali na kati na hipolyt e, kanambe yala jose kabila sikoyo soki totali malamu bamama batata bandeko nani oyo atie hypolyte kanambe na bokonzi olandaki badepite eropéen ndenge mbuta e, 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 na ndeko na biso oyo nani mobenga alekisaka yango mingi na émissio e, de, na ye asalaka bomonaka badepite wana ndenge baza kodenonse ndenge nini politika akoma bako, akoma akomaki na pouvoir banani batiaki ye na pouvoir donc mindele bato batiaki ye na pouvoir oyo nani nkusu azal kolobake donc oyo kusu az, aza kolobake azali contre bamindele ba alors donc politika nambe mindele bato batiakie na bokonzi na kati ya congo sikoyo moto oyo mindele batiaki ye sikoyo yoko go, yo kozala sikoy contre mindele ndenge nini vila nkusu aza kosala mosala ya bakolo omoni mosala ya bakolon yango wana pamba te ntango bakolo bayaki bazwi biso na boombu na kolonisatio alor bayepe na bamisionɛre na bango porke basunga la kolonisatio ekusu oujourdhui en kolo noir oy azali kosunga la kolonizatio en soutenat hipolyt kanambe ya kobenga ekeye azali mwana elaka premirem eh, nani hipolit kanambe azali na ye eh, moto oyo tobengi eh, soro mpenza donc eh, ngunza te voila bacontradiction eza na kati ya nkusu nenzala and koma moto oyo yo ozolobi ke ozali enemi na bango batie ba bo ba ko ba na bokonzi mpe baza kokontinue kosoutenir moto wana ati lelo opri ya bana ya kongo mei yo oza kosoutenir ye donk oza nayo alye ya bato oyo yo obenge bango ke baza baenemi na yo oza lye na bango alor donk kusu aza kosala na ye to simplemen mosala ya ligabro ya busines na ye mpo na kozwa mbongo na ye oyo azali nango na posa na kati ya mboka a sakrifici ya bayi mboka tala ya liboso yango wana bamaa batata bandeko ya mibala kusa alobi azali moto na vuvamo eh, moto na vuvamo donk alobi na teori na ye alobi biso bayindo na kati na mboka ya égypte tozwaki bamindele na eslavagisme cetdire bayuda na eslavagisme tala teori ya nkozu oh, sok otuni bapanafricaniste ba, ba otuni donc bashercher africain okei kotuna meme tombo ya ceo da na daka ye moto asalaka étude pe recherche sir légyptologie okei meme kotuna si na bahivre de la nature oke koconsulter bahivre de la nature soko aza na acc ce que jeaza na yango te na barhivre de la nature oke koconsulter si baparticule oyo ya bakoko na biso oy eza na kati ya bachivre de la nature okomona bakoyebisa ookeno moto moindo na mboka y egypte atikalá kozwa bayuda na boumbu te makambo ya lokuta ine foe histre fabrican toutepierse par kuso moto moindo atikalá kozwa bato mosusu na boumbu te na mboka ya egypte omoni lokuta emimi na mpwasa soki nalobi ke akenda kosala barecherce na ko bashipe ba de la nature sela vedir que moto ndenge azalaka wana azalaka na mwa particile na ye na kati na nzoto oyo nyonso tolobaka eenregistraka yango sikoo ntango yo otiki mokili oyo particile wana tres fie ekenda kovanda na, ko na bashife de la nature alors soki ozali oe sirituel trs avanc oza na Aksé na bahifre de la nature ya kokenda koconsulte moto songolo songolo pakala koyoka maye oyo ye asalaki na kati ya mokili kolongaa kobotana ma na ye tii na ndenge azongi na mokili ya molimo kusu na pas set acces parceque ce nest pas un nom spirituel donc voila donc soki bokeki kokonsulte bato oyo bazali vraiment spiritualise bashifre de la nature ya bakoko na biso bakokuta ete atikela motomoindo atikraojamea uda na bobụ na na ejit t mbokamobimba irnwepana gbango eheti cocotana catin a ejipt gbaznwonbob refreshsi kabisolerna catin akongo toluike batuchiroande gbangwobazakokonzabiso bazozwa biso na boombo pamba te bango balongo epai na bango bayei kovanda na bokonzi epai na biso bazokonza biso bazobrade mabele na biso bazodetrui bana na biso bazoboma bandeko na biso akotya bango na bafause commune etc etc, etc. donk baza kokolonize baza koesklavagize biso mei na egypte oken nr soki botuni moko na moko akoyisiya bino keno bango bayaka balandaka abondance na ki oyo ezalaka na kati na egypte abondanse ozwamona yango wana meme bayaka koyekola bonzambe epai na biso bokende kotuna moize akenda yekolaki bonzambe epainana epai ya gtra oyo azalaki bokilo na ye bonzambe oyo moize akendaka azongaka na ngo mpo na kopesa Bande konay. Voilà le massonge yan kousu, ng kosa ko tamwa na makambo na lokotak. En kolon noir, wazali sala mosala, ya kolonizason eh, touti. Mama batata bandeko banani disangati mati. E zalik passi, pe ma wamingi, na ba ouyo, ba zaliko landa en élement comme n kousu ouyo. mosala na ye ezali komema bandeko na biso na mabunga mpo na ete abungisa bango mpo ye ligabro, ligabro na ye ekoka kokendo be likoló oh nkusu abosani ke toza na ɛre ya verse toza na lisusu na are ya poisso te oyo akokosa bato bososolo eza kosopa na lokola mai alor sikoyo esika ya lokuta ezali te esika ya lokuta ezali te ndeko kozwa tika kopedeta na yo baoyo baza kolanda yo lelo lobi bakobamba yo mabanga na lokuta na yo dong vala bandeko na biso baindo na mboka na egypte batikela kozwa bato mosusu na mokili na bom na bom boté moto moindo atikarakozwa moto moko na ba bom tango balanda ki na bango tout simplement l'abondance ou izara ki pa bakoko na biso ou pa wapi ba diaboliser bango na abibe. donc voilà n azako justifier donc pasi oyoba inde bazako mon azako justifier yango ozamona ce e se pour cete raison aza kopesa force na bato mosusu bapaya mpo basala biso mabe na teori ya lokuta oyo ye aza kotia likoló na mesa voila pasi toza komona moto aza kobakisa yango encore de plus ezali nkusu ya koloba ete biso tozwaki mindele na boumbu alor mindelemetenadike bon vla efectivemet banoana bandimike tozwaka bango na bombu tonyokolaka bango alor biso eza droit na biso ya koya mpe konyokola baindo bama batata bandeko donc nkusu seten enemi ya bayindo kokɔta na lingomba ya nkusu ezali kokoma un véritable chien de lenemi mbwa ya banguna mbwazaa nakanisi bandeko tokoma na bososoli ko, to na bo esika oyo malamu avant ya kokota esika esengi kokoma na bososoli ya ko ko koyeba yango esikaoyo ozali konyata lokolo po onyati lokolo na kozanga koyeba alor ka ozwa bososoli pokoakoyeba mawa komona baoyo baza kobenga banguza le jeune gan começa sa, baza kosambarke na kati ya masonge na kati ya lokuta mpo na kokopanza ko, ko, yango kodivulge yango epai ya bandeko bayokaka makambo ya lokuta wana sicommune vérité oks okay, deeureusee biso bavoyant kombatan tozali wana mpo na kobimisa yango na mpwasa mpe mpo na kobimisa ko lokuta ya nkusu na mpwasa ileke tou splement peti commerat mpo na kotombola ligabro na ye donc suka ya moto ya lokuta ezalaka toujour wana bamama wa batata bandeko bana lisanga atimati voila oyo na mokuse bamama batata bandeko nayaki kolakisa bino lokuta ya nkusu momi nkusu atambolaka na, atambola na sembole na ye peroqe chaku n no spiritualis azotambola na chaku na lipeka na ye chaku ezali sembore ya nini ya moto oyo arepetaka makambo oyo bato mosusu balobi sans kososolo donc voila nkusu irepresente chaku parcque irepete les shoses oyo bato mosusu balobi san kososolo yango smbole ya chaku yango wana bama ba batata bandeko banalisanga tmai estceqejusqana moma oyo bosi boyoki meme bamindela babengi vuvam oyo nkusu aza kokamba e secte babenga yango secte te jusqu' aujourd'hui me tala esika verité ezali na bundudi ya ncongo tala esika verite ezali mpa e tuma nzambe omdasemi bango baza kobenga yango secte magique ok boyebi tres bien bundudi ya nkongo ce nest pas une secte cet se une élise di b un église fondamentale cene pas un église koloniale cest un église fondamantale oyo ezali koteya biso bonzambe oyo ya bakoko na biso ya kala mais tandisque léglise koloniale eza koteya bon kolonial, ko bino bonzambe ya bapaya oyo ezomema bino solo mpenza na nkufa na nkunda alors pourkui baza kobenga vovamu oyo ezali kokambama na nkusu secte te parsee ke azali alie na bango selar alie mai esika oyo ekofungola bino bwanya mpe mayele ekofungola bino miso mpo bokundola bokoko na bino bobelela bakoko na bino mpo ete bakoko na bino báya koinvestire bino baya ba koyamba bino baya ba kosimba bino mpo na ete na mpasi oyo boza na yango ekoka ba kosila bakomi kodiabolize yango mpoete botikala kaka ya kokangama na makambo ya bapaya oyo eza ta na ntina moko mpo na biso te bandeko bososolo ngonga ya kososolo ezali ekómi pluto re ya versea re ya vérité omoni ar moko ngai navandaka politike na, na refreishir ngai bime mpo na nini vraima boyebi oyo nazwi yango epai ya mfumu um, moanda yasemi ifale natikana na ngai ignorat nayeba te komsa nakolala na nga ponge ya bien ndeko mwasi na nkombo ya yai elonga alobi a ah, mbutu bopele koloba bongo te parceke ignorance ezali liwa mobimba kozala ignorat ezali liwa pamba te moto oyo ayebi te azal lokola ntaba azomema ye na bato ah. kasi boyebi eza bo na mpasi mingi mpo ntango yo ozwi boyebi ozomona bato mosus bazal na boyebi te ezopesa yo pasi na moti mobime mpo na nini bazoyeba te oza komituna mpo na nini bazokomprendre te mai oyo ntumwa na nzambe aza koloba ok eza lobiko na biso ezopesa yo pasi na motemba ozomona bango bazosikomporte komeba ngombe bazomema bango na bato wana eopes yango na kokoma na boyebi ezalaka donc charge moko monene bamaya batata bandeko kasi toana shoa te esengeli tokoba kaka na maye oyo osiri koyeba pamba te etangamaki ndenge wana mpo ntango yo okomi na boyebi ozomona kusu aza kokosa na miso na bino boye otaliti obi me moto oyo cenet pas tou simplement u nstrible e cetou splement ue wana voilà. bama batata bandeko bana lisanga antimati wana ezalaki soro penda kongo bolulu oyo tomemelaki bino na pokwa na lolo alor botika na kimia boboto bondeko tokuta na bino lisusu na nimoa mosusu ya kongo bolulu matondo mingi na bino banso susectio na bino etoza nango na bosenga tala ete na ntango wana tokoyeba soro penza o matisa lisu yenda vwala voilà. soki nakomi awa einge koloba ete malobamanga mapokwa ma lelo mango masuki matondo ingeta ibobo ibobo matondo